Ebineli oyo aprotéger base wana ezo préoccupe bato. Eza mpona ebineli yango ezobima neti mwa bétise. Oloba bongo, babangi te. Ok. Oyo baobenga o prince, tomona ngo loka boye se bazobanga yo mpe somona eza bon, bimisa yo poto ale na kanda. Nga moko na biso, le roi de prend, en tout cas lokuta mabe, prince. Nabengi mpe Roger, nabengi Sediko, tovandi ensemble na prince, lokuta mabe. Obenga nani? Mpe Roger. Na nani? Sediko. Na nani susu? Esili, nabengaki kaka toaka trois porte porte, bandaki kosola. Voilà, kaka trois porte. Ya bamaison me. Yo mango ozocontinue nango kaka. Nalobi boye, nabengi bato. Yo lobanga suspension te. Nga nabengaki déjà bato. Parce que tolandaki Werrason akebisi bino nyonso, botika bapolémique wana ya obundana. Nga nasali polémique? Mais yo bi obengi Sankara alongwe maison mère te, ce obengaki te, pourquoi? Abaki oya lelo. Abosolaki bien te. Te, alobi na nga: "Papi, elobi mpona ya kotala oso na wuti epani." Nga mpe na oyo atala nga papa eza te, mais fona tuna madame na nga, mpo madame na nga aza Oh. Papa. Avant président bafan club amona yo, fo tuna madame na yo. Mais Sankara yambaki ye bien na pali. Balie banana, elekaki. Aza na mwasi na ndako te siko, ata ye bongo baoyamba ndenge baoyamba. Ye na mwasi na pali wana bazala su te. Chemise olati eza mwa rare, oyo na atindeli yo. Eza défi oyo omoni, chemise oyo nabeti ezaka motsongo otalongo ifo papa chéri, parce que ntango na Zénith, na Zénith wana sikoyo kalutu aobima. Ba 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 jibe. Aye. Salut, bonne année fidèles internautes, nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité de l'information, ensemble avec les vôtres Prince Bakali. Je reçois un émissaire de l'artiste Missé Werrason, porte-parole du groupe Wenge Musique à Maison Mère, la personne de Papi les Princes. En tout cas, il était convalescent, il s'est rétabli grâce à Dieu, raison pour laquelle je suis venu le chercher et puis en parler un tout petit peu concernant l'actualité du groupe Wenge Musique à Maison Mère. Merci mon patron de la nation, Mangaya Pichu Boss Lady, la française la plus belle. Merci à vous, merci Calcata. Merci mon patron de la nation, Mangaya Pichu Boss Lady, la grande équipe de Clébois.com. Franklin Massera, merci à toi. Et puis derrière la caméra, je remercie Jordi, merci. Merci mes différents partenaires, puis sponsor officiel, Ya Willy Moucheni Mboka. Merci à vous quelque part. Na salut Azota Labiso. Merci infiniment à Patrick Baraka, les boss. Patron à Rivonia, Tozana Lubumbashi, Kolwezi, Goma, bientôt Dubaï, avec les boss Patrick Baraka Rivonia. Merci au potable Patrick Baraka, Chims Kabengele, l'homme des immeubles. Avenue numéro 2 immeubles, il y a Jamal Moukouna, il y a Joli Menga patron, il y a Willy Pensiene, les bailleurs des fonds, champion Adol, Mokonzi à La Rochelle, Noche, Congolais, Français, Américain, triple nationalité, Noël Kamaya, les nécessaires, Yamboka, Boni Boni Basango, ya Dani Chandou, Chinois Congolais, les propriétaires. Dani Chandou, Chinois Congolais, les propriétaires, Allez Chandou Chandoulé, ya Bruno Lubika Mbongo, ya propre, vieux à Papi les Princes. Voilà. Merci à toi, Yafou le Loukissou, monsieur le président. Nixon Boutique, la bière de luxe. Je reçois Papi le Prince, comme je l'ai dit, ça pour autant monopoliser la parole au mot Papi le Prince. Bonjour. Ouais, bonjour mon amour, bonjour la bato batala biso na monde te. En tout cas, là, nakozala ingrat te ya kobanda parole ça pourtant napesa ba mbote na boss na nga oyo azotala ngano andiraka pale Werrason, le big boss Werrason, le roi d'Afrique, motema mama si de jima mpata bato baboti exaucé na gnadi. Et puis na remercie vieux na nga oyo alembisa vieux, akomisa ngo lokola moto, vieux na biso bavestif kamango, omoni bavieux na biso balafu motema ya mère de valeur, mama oyo lelo asaka mpo papi alia na vie na ye. Moni nga nakóma na vie na nga nango olia na bacondition, nakolia lokola bato nyonso tu te. Si nakoyesa mama lelo nakolia liboka lapin, lobi ya cochon, lobi eza pete basala boye, fo nabenga mama fe ezaka alafu. Yo sobi lapin lapin. Adresse no ye awa kato numéro be. Nabengi bato bakangisa baya déjà mpo na kobeta bango awa, mpo biso aza na kalufungula. Donc c'est-à-dire ntango ozo epa na nga Yeba bokobima kalfungula fo mituna po nde tosala émission boye hmm. yeba wuli pesemi aotala o ya wuli pesemi aotala o mais c'est le français oh. bongo champion adol champion adol azotala la rochelle eh. hmm. siko champion adol moto arrive eza bata poto bazobata misère bite papitala bango ok bazokata bantamba bakilo mais sinon très bien habillé chemise olati eza mwa rare oyo natindeli yo eza défi oyo omoni chemise oyo nabeti ezaka mosongo otalongo ifo papa chéri parce que ntango na zenit na zenit wana sikoyo kalutu aobima aye siko papa chéri azobima chemise aboye oh. yo époque wana bamesia tu baza na baorchestre na bango mais eza mwa bien eza mwa rare mpenza yango elomona neti ya bamomi eloko ya papa chéri naye na prendre oh, oyo ya papa chéri nabi boye omoni bwa oyo eh. ezalaka nde à l'époque bon omoni basage ya mboka na bapays mpo oreconnaitre ke sage wana aza aza sage nde banda olata tene oyo so bato bayebi te bakanisi oyo nakolata chemise oyeba identité nango te ok eh, so fo oyeba ke basage ya mboka nde balataka teni oyo parceke nde olati oyo bokomi sage ya baporte parole ata banzambe baye bayebi na sage ya bato tu yo oyebi yango te ah. mais sinon nde nini nzoto siko ça va ah te na ya bien nga yebi ntango nazwaki nouvelle wana alaki libanda mboka nayebi bovoyageaki hmm. euh, bovoyage na ville ya biso tosololaki no na telefone hmm. nayi mon frère tala problème nazwi yango oyo mais comme nga na deviaka makambo na nga nyonso apesaki mpa nzambe parce que nde toza boye prince bakali wa omona nga hmm. tosala na bi pesa nzambe très bien so opesi nzambe te osala eloko ekombattre ekobundelo te apaka nzambe mm. epuis namona nganga te mba amonaki na moi paster walesa mbasu esila un jour namoni paster ya colonne de feu oyo aterminus na église ya bapiroger mm. namoni abe na nga abe willi abe oyo bato bavanda papa lutumba akufa bino tu bozela chambre ni funguma nde moto afungonaka ezaka abe wana ok me abe wana moto atangisa na 4e 5e ntango nawutiki mwenza na couvent ya basango barecommande na couvent bonga nazali na internat nga natanga natanga école moko na papa tshisekedi de père mwana classe na bino te totanga école moko parce ah, école wana efetali ya santa yebisa école nini oyebi efeta santa oyo école moko na gombe bokumisa ngo efeta santa moko tokota yo nde oye boye hmm. oyeba papi le prince ok yango sikoyo bato baota biso baye soki papi le prince basangana omona ye ezala bitu bitumba so omoni azafandi boye hmm. yeba eric we na le poteau abeta maboko sikoyo ya ema mila palace yaya na oncle ya eric mila beton ah. azotala biso ya ema mila palace le boss ya ema mila beton eh. tika na oye ntango oloba eric mila le beton oyebi esika touti na ye nayebi sikoyo ya ema mila beton a motu aza motu bapatron na vie mpo bazala wa bango baboya hmm. koluka mpasi eza na famille babendi bandeko hmm. poso likambo ye biso to participe nde babenda bango mm. so moto ayebi ya ememile te bakoyeba na bango te iso ebanda wapi so biso obanda na bango na ba 2000 ya emamila palace nani azolo mokolo kutu nayebi biso misia ya quartier latin naopesa siko bei tuna ye mokolo alongwa zela misia quartier latin gibson ah gibson ntango avanda kuna na makampagne tuna to obandi repetition ya mpango na yo nga na ndo soutenir yo nga na na pachorefi toyanga na pachorefi ntina lupango na ye tuna mutu oyo azo opalana mo fleuri boye kasi lupango wana ayebisa oyo hmm. sikoyo aire wana bazosoutenir ye sikoyo akanisi ye pakomi li leader papi la prince programme ya mouvement wenge musika maison mère programme eza déjà omoni 2022 ekoti kitoko et puis 2022 toke koapproche nanu makasi te ekoti kitoko olobi programme ekoti kitoko makasi te na bien na 2022 mm. tobandi na voyage est ce que tobandi ya kobeta ana omoni biso na matadi yo omoni biso na kisangani tobandi 2022 na lubumbashi toke wapi esika ba tous les bafazel to bakanga kuna bavanda wapi na kanyamaka sisi tobandi ya kuna soyesa biso koti mabe ndeni natuni sikoyo question comme obekoti mabe yebisa biso tobandi concert na biso wapi mais yo olobi na ngai ke ebandi mabe yebisa tobeti ana matadi tobandi na voyage epuis wana kanyama sisi So tala sikoyo tous les bato. Apparemment wa premier orchestre bobeta kuna. Voilà, apparemment te, eza bongo ti, apparemment te, lobaki eza premier orchestre, parce que na minute oyo bato toyebi nga na yo. Ntango papa Fatshi azwi pouvoir, première démonstration vi na ye, atinda tout le kulu na baki osa bilanga kuna. So moto ya liboso ya musicien ake omona esika bato basala bilanga, seki wera. Naloba te, o te, tobanda mabe. Bon, oyebisanga sikoyo nani aye obanda? Nabi kobanda mabe na concept bino na basankara baboya. Bango te. Ebandaki wana eza 2021. 2022 te, 2022. Nga to nazongi, nayambaki papi nani, Pi Roger, namonaki kaka keno baguerre yango econtinue kaka, tokóma wana, mais Comme oyambaki ngai te, seke oyamba elonga te, oyambaki ye, ye azanga te. Moni Jésus na Satan bakutana boye face à face. Moni bapaster tu bakosaka bino, babeta lisolo ya Satan, bamona ye te. Yo beta lisolo ya Satan, toboma ye, osomona ye. Eza Satan kokalkule o moiku, bakalkule bango na ye na Nzambe. Atika oyebisa te, mwana kutu ya Nzambe aye akufa, atika Satan na vie. Soki paster ozokosa bato, toboma ye, tobomona na yo. Moni Jésus ayebisa: "Arrière toi, Satan, tes pensées ne sont pas des pensées de Dieu, plutôt que de l'homme." Donc makanisi eza Nzambe te, ya motu. Donc yo ocalcule Satan na vie te, yango Jésus ayebisa ye. Soki to yo oyambi mpi ozwa, yambai nga te, kotianga na mpi ozwa, tozali omo te. Donc bavie na nga, basteve kama bayebisanga mpe ntina nga classe otanga, fo salela yango. Yango nga nasalela. Ntango towuti wana, toye awa na Kisasa na biso, tozongi soko makambo normal. Semaine oyo mercredi, nga na obenga Prince Bakala. Yaya, bato ebele babaki Prince Bakala omona le roi d'Afrique, me na mima ona na zamba bosala bavideo na le roi d'Afrique, bato bamona. So semaine oyo na omemo mercredi oyo, omona tozongeli chaque mercredi, jeudi toza na masima nimba. Bozwi siège? Tozwa siège kala. Ya bino moko pe? Te, epai te, oza mbota. Ah, ok, bolofutela. 155. Ok. 155, tozalaka déjà, bato bayebi, tobandali ya kala, mais tellement yo ozalaki trop voyage wana, obima trop, parce que semaine oyo tous les deux répétition na biso ozala mutu na yo, maître Ninja. Maître Ninja Sikatenda, maître compétent. Eh, maître compétent. Nani, CG Katakata otala. Double maître. Dota Pichu musu otala. Directeur. Sankara de Kuta, chargé marketing et nini nini, chef na bino. Te, chef nanga te. Olobi? Il faut aluka place akoza na. Te, tozobongisa ti, tozotanga bachef par chef, po Sankara aza numéro après docteur, ezalaka Sankara, après Pog, après yo, après Sediko. Tokende chef par chef. Ozotuna nga question, nga na oloba. Yo ozoprécise nga baréponse, so mpo nga naloba suni. Eza bongo te. Okontedi nga esika nde nga natanga. Eza bongo te. Ekotikala mpe kozala te ti mokili okufa. Ok. Ye so monanga na ye na okese mo mpo bamoto aza chef na nga. Ntango bayebisaka directeur marketing ya docteur na oyebaka ye, sikoyo mutu mosu abakisela nga nde wana omekanga obendele bana bava babiota papa biso chef na ye. Chef yango mpe avandi wana, azobaba n'importe quoi, baotala ye. Opesa éducation epa bani moteka nakoma ventile lokwa chef wana toke normal. Sikoyo bato oyo to natangi wana baza bato na yo. Yo banda banga na koya wana ntina bato okenda yo. Wana à l'époque. À l'époque tokenda na yo, ozwa bavideo na bato kutu oyo ya groupe na biso ya maison mère. Bazokamwa. Bandima te ke Prince Bakali Akoya. akozala na oyela, bamona eke bachangea malo. Bachana maloba. Sikoyo na siko sikoyo yebake okoya oyo amasa na nga. Mais na problème soute, est ce que na na bien, d'abord oza na omona nga. Très bien. Ata oza na problème kuna, nana kointervenu ntanga naza. Oh. Ata Nzambe aye, bakokango te. Ok. Omoni ata baiso sikoyo na maison mère ke Prince yo okota a te, loba na nga papier le Prince yo omona nga, bapekisi nga mpa moto nakota te, okota. Non, biso to asa microbe, mais papi le Prince to sikoyo na keno boye. Après yango towana événement oyo tout monde mombezi fa na maison mère. Événement nini? Ezela kaka single ya le roi de la forêt. Oyo ya protéger base. Protéger base. Protéger base eza, il faut bato bayeba, eza générique oyo totika, totiaki extrait yango, bato bakangi ya protéger base, mais singa ekongoma protéger base te. Singa eza nini, tobenga yango Tobenga yango na baprotege base te, tozobenga single. Eza elongo nayebisa yo, fozala na contre bout mpo moto akoya no na gauche, obimisi droite. Mais protéger base wana, ebineli nango, bato bao se plaindre, bato babengai ngai trop, bamama Emili Nzemba ya tous, pepele ya mbetolo, baya kotia mascotte jamais. Ndete. Otie kotie mascotte te, totyana Didie nani moto ya biso. Oh, wapi? Ma bio ya nani ya Gauthier Mascotte. Nani te, ye nalongola Nalongola ye kala, nalongola ye kala na badani Shandu, banixon boutique, banixon boutique. Nixon boutique po baka ye. Funa bwaka boya Bruno Lobika, mbonga propre. Mbonga propre, taka moto azogérer voix même na foyer le roi. Matembela nsima ndako. Na Bruno Libika. Mbonga propre. Taka le roi de patron na nga abenga Bruno, na tindelo 10 000 $, kende tika pa exaucé pa atike so moto amoso bano boye. Crédible. Omela ndoki social. Parce qu'on a sepela, tovanda na ye, okota briske. Voilà. Na comprenaki palais na yo. Parce que wana esikana fo oyebisa bato combien de vin batielaki yo, okomi na manque ya choix. Ya komela nalongwe. Prince Bakame olinga ye. Ebineli oyo aprotéger base wana ezopréoccupe bato. Eza mpona Ebineli yango ezobima neti mwa bétise. Ezopesa deya bato palpite de vie. Ya bétise. Te, mona vie ya Prince Bakame. Protéger base. Naobeteloka eloko mo mweno, naobetelo so okangi yango, ovandi no libela na bino. Eloko nini? Moni yo mokolo obenganga, navandanga na park mo eza na Beau Marché, oyi babenganga pa Bruno Libuka, bitianga mpe na kokóma na 20 heures mpa na ye, yo koti te to na ye niveau oyo sikoyo. Point nani Bruno Lubika ayambela yo, elakisa niveau mo. Donc moni eloko moningo basoyela batie extrait na yango ebimi te, niveau bayambela yango. Moto afa banda déjà eloko oyo ekosala boye, oyo ozobanga nde eloko avant eza ozobanga. Wana nga nazobanga. Bato nyonso oyo baoloba bo babangi te. Oyo baobenga o prince, tomona ngo loka boye se bazobanga. Yo mpe somona eza bon. Bimisa yo, bimisa yo, tomona eza bongo te. To yo bimisi te. Moko Na bien trois fin du mois. Ya mois oyo toza. Mois oyo toza, po toyade na kanda nga moko na biso le roi de France. En tout cas lokuta ma te, prise nabengi mpe Roger, nabengi Sediko, tovandi na sam na ye prise lokuta mabe. Obenga nani? Mpe Roger. Na nani? Sediko. Na nani susu? Esili, nabengaki kaka toaka trois porte porte, bandaki kosola. Voilà, kaka trois porte. Ya bamaison me. Yo mambo ozocontinue nango kaka. Nalobi boye, nabengi bato. Yo lobanga suspension te. Nga nabengaki déjà bato, sikoyo yo ozoki kosuspendre papa kwa? Te, nga te, parce que tolandaki Werrason akebisi bino nyonso, botika bapolémique wana ya obundana. Nga nasali polémique? Mais yo bi obengi Sankara alongwe Maison Mère te, soki obengaki te, pourquoi? Nalobi boye, soki nabengi Mathieu Branche. Asala na bino te. Zela, nabi boye, ah. Mathieu Branche, en tout cas ngai nde na boye na problème. Ye asalaka na bino, atosola mamba wenge. Nabengi, ozokosanga mpona. Bon, Mathieu Branche. Nabengi ye te, sikoyo na kondima mpona. Asalaka na bino, yo bibwaka trois porte parole. Tosala na bango, me nabengi ye te. Quand je dis que nabengi ye te, ondimisaka mpo nini? Atunaki te. D'abord mpe na numéro na ye te, so na obengeli nde. Wana numéro nani te? Nabi d'abord ye nabengi ye te, nga nalobi Sanka nabengi ye te, so yango ondimisa kobenga na nga nani eza noa na te. Nandimisi te, naluki nayeba aza effectif ya mouvement. Si, et puis nalobaka na premier soir, natangaki ye. Aza effectif, nalobi to nabengi, nabengi ye te, nabi yaya nde tokomi boye, toza na problème moko bon na biso ebima le 25. Wana base ya likambo obengelaki bango. Eza audio, audio ebima le 25 o, mais baclip na biso ebima le 31. Prince, oyo tobimisa audio, tobimisa baclip, tobeta yango ensemble. Zomona nde na kei. Ah, eza mpe bonne idée, parce que biso to baseul porte pa baswana na baleader. Po baleader bayokaka bango, po eza na baporte pa mosu bakoswana leader te. Oyebi yango, basola te. Te, natuni kaka. Papa, tovandi boye, papa chéri atelemi awa, papi le pote mo oyo bano ese likambo. Bamosaka basola kuna, papa chéri, baroger Ngandu. Nalobi boye. Wana petit problème. Nalobi boye, natangi komba. Maison Mère, bino nyonso bosola na. Boye, nayebi boye, natangi komba mosaka te, natangi nkombo ya Te, napesika exemple. Nalobi boye, papa chéri avandi, papi le prince oye na désart na yo etika papa chéri aotolera ngo. Atelema te, eh, ta bapejo liboma bazwa makambo akoye biso opusa te. Et puis ntango babende pa maître Ishasha, okoma mpena okomi te siko maître Ninja, okoya kosala omo boye président Ninja ecwala osabo Ninja bende ke na nsima. Ninja azokisa. Abeto te. Abetaka te. Asa mpe eloko te. Mais bazongisi yo, mo ozwi concert, peut-être nasali mabe par rapport esika boye, nasani nabongisa. So biso vana na lewa, nayebisi prese tokena wana. Ah, oza mpe ida bien. Ntango abengi biso, ai, ah, ide olobi eza ida bien, tobwaka yango nyonso to asa ensemble. Donc na minute oyo tobwaka nyonso ensemble. Ok. Ozomprendre? Fin du mois oyo. Oh, fin du mois oyo, nazoyebisa yo. Soki nakosi, bakoyoka, bazela le 27. So bayoki audio ya bango, barepapi aza porte pa lokuta, donc ekobima te. Se babimisa o le 31, nga nazoloba mpo naza na bapreuve nango, olakisa o na voice mpo eza tindeli nga. Donc moi, baprésident Mbila Kolo, moi bakoti ngiama, bafati boa vida, bamamado na Monica, baprésident do na Lille, bawili Pensieme. Bachampion wa Daud. Bachampion wa Daud. Omoni banani ba ye mo abenga Gi Malela. Omoni basikito bango. Omoni basene mfumu. Baprésident d'homme na Lille. Bango tu. Omoni baniko Mundadi. Bachampion Caps Kapangala, motema mabita kisongo. Champion Caps ayebi te. Papi so alobi likambo, seka yoka mpa le roi d'aforêt. Donc ntango tokosilisa, napesi yo na voice ya le roi d'aforêt. Siko plaisir na ngai, oyo ala petit ya bavie balela yo nde fort. Nayesi koyeba kosolola. Ok. Moni prince, nga bato baoboya yo pembeni oyo abimaka le roi d'aforêt na bitie. Nini? Baboya yo. Te, tika koakize nga na point wana. Za nayebisa yo, baboyi yo, babiyamanga. Babengi yo bongo? Te, nabi boye. Ah, jour tokenga na yo, oloba na ngani nga obeta masolo kala, tozalaki lelo te wana mamba kala, tozonganaki lelo. Efalaki ozala na oyoka suka nango. Ngabi, ah, mutu oyo akoproduire pa prise eloko ya bien. Oyo bokabola bino na ye. Très bien. Bango bakobimisa nini? Amaka prise, ngabi rien, boko bokosi. Nga nayebi so naye nde pembeni na le roi de pasani aproduire eloko ya bien. Nabenga yo, olobi na nga na okei te, nabi tokende la sambo, tokende na nga na yo na bato bandaki kokosela makambo, baotanda oyo mata na podium, bachange maloba te. Soso toperdaki yo, olingi osala biso mosala lelo ngo oyamba nga, oyambi na ewuta, oyamba mpe ozeli oyamba nga te. So tant topesa, topesa information na ya le roi de forêt, mais so baboye toka bantongo, topesa information. Papi la presse, toko dans l'actualité. Là, en tout cas, c'était le programme du groupe Wenge Musica Maison Mère, l'orchestre cher à Werrason, comme je vous l'avais dit. Je suis bel et bien avec Papi le Prince, porte-parole du groupe Wenge Musica Maison Mère, la bouche autorisée de Werrason. Na minute oyo, tomonaki ba vidéo moko ezocircule na baréseaux sociaux. Président Golf Kizola, tomonaki azalaki na ndako ya Sankara de Kunta. Tomoni ya yo sikoyo ezalaki na bar, bovandaki na terrasse na ye. Tovandaki na Shaba epai ya Aminata. Ok, lisolo yango eza ndenge nini? Bon, ayaki d'abord, ayaki mpa na nga te. King Tekila oyo aza doyen na biso, porte parole oyo boyebi, numéro 1 ya maison mère. Ok, oyala numéro 1. Oh, mais moto abanda TV ya maison mère, c'est King Tekila te. Atikali na poto te, nga mpe nayebi ta na Kisasa. Azwa point na nga kasa 7 mois na Kisasa depuis nga nayeba te King Tekila aza awa. Ndenge oyo azoya, amoni ngai. Nazosolola na maître ya papa chéri Richacha, tokoze babengaki ngai epai ya Alain Bolenge, honorable Alain Bolenge. Nakutana par rapport ya mpasi na ngai, libenge mwa choke. Ntango amoni nga bi naza na président Golf awa, naze so comprendre. Avant esanga na président Golf, mais pire oyo abengaki nga na ntongo mpo na koyebisanga ke naza na président Golf, akotala nga, abi akoya kotala na ndako, akotala Papi Kakol. Pi Roger Moki m'avait parlé, c'est Pi Roger. Bon, toye esika tovandi, bango mibale. Donc moto aye ovandise na nga eza King Tekila, ya ye epa na nga te. Ndazwa point na ngai, nakoya lobi epa na yo, tosolola parce que nasololaki na Pi Roger, nakendaki epai ya Alain. Omoni Alain Sima? Journaliste na biso akufele mwasi, tozali na ye na matango moni. Journaliste na bino ya maison mère. Journaliste oyo ya maison mère, oyo ya internet. Te, journée internet ya bino. Te, na wi boye na récupère bi journée internet. Ok, je t'en prie. Oyo asala, azalaka na États-Unis. Madame ne akufaki, ayaki kokunda, ezalaki na cinquantenaire. Omona baimage ya biso, baprésident Werrason, tozali biso tout ensemble. Omona baCG katakata, omona Golf Kizola. Sikoyo fo lobi nake kotala ye. Soki nasilisi nde nakoya epa na alobi apo amona nga, po so omona nga te, babengaka motu naninga na ye panolo lobi. Bref, ntango bokutani, bosololaki wana? Alobaki oya lelo. Bosololaki bien te? Te, alobi na nga: "Papi, lobi mpona ya kotala oso na wuti epa nga." Mpe na oyo atala nga papa eza te, mais fona tuna madame na nga, mpo madame na nga aza papa. Avant président bafan club amona yo, fo tuna madame na yo. Boso na tuni président te. Naza chef na yo. Za na banda na studio, madame na nga asa na hôpital général, oyebi ya Barumbu ana eza na Kwaru. Mare ba akende alonga 17, yongo otala nga na 14 mpo na yamba o mpona na yamba. Poloke palais ya mutu, fo madame azala. Effectivement, eso oyaka dimanche nde nabimaka te. Ebima fo. Nazo apprendre yo. Sikoyo okotisa na polémique. Soki ngo memaka na polémique. Te, sa polémique na concept neti ke noko mobala bamisusu wana tomonaki mpe Sankara yambaki ye moko. Yo nde oza numéro 1 palette. Nalobi boye, nalobi boye, se nga moto ya moto aza na décision ya vie na ye. Mais Sankara yambaki ye bien na palais, banana elekaki. Mwasi na ndako te. Sikoyo ata ye bongo baoyamba nde baoyamba. Ye na mwasi na palais na bazala su te. Tosala débat te mpo olobaki. Te, na tuni. Obai mpo esasani aboyi mambo te. Yango te, na tuni mpo yo olobi. Oyebi ye mo alobaki na mwasi te, na oluka mwasi. Donc c'est-à-dire que nga moninga. Alobaki na TV aluka mwasi. Alobi yango nde na TV. Nga na obenga prise na ye, prise président Golf abi ayo otala nga, mais par rapport ya point du temps ya mwasi na nga. Na kilo ya nde na koyamba ye. Te, na kilo te, eza kilo te, eza par rapport ya point du temps ya mwasi na nga. Et puis mikolo makambo oyo eye na bon, omoni madame na nga alobi na nga boye, abi na nga boye: "Moni tokomonaka makambo oyo soki eboye na mama ya président biso Fatie mabe." Makambo ekomi kuna na bahôpital, ekomi na babula bato, ekomi nde tonomona kaka, mais komi yoka na biso. Natuni. Nabi madame na nga, bi papa na nga ayabi. Moni nde tozalaki na oyo tovivre lelo na ba ordre bapesi. Par rapport à bacovid. Covid te, ordre bapesi par rapport soki oabsente, osali grève boye, ekomi boye. C'est-à-dire nasi, ah, c'est que tosala nini comme yo osalaka te samedi na dimanche? Ngai mpo nabenga na eseyaka samedi ou bien dimanche. Ngai jamai osinga tokuta dimanche, obana ya lundi, mwasi nanga sa bana bakenda grâce, so oya mpo nayamba cheval bien nani. Oh, na bien. Ngai fo to mare, mare alobi ye: "Papa, toluka tosala yango ata weekend." So ngam na obenge lelo oyo baya 17 epa na nga. Ah, tosala émission. Toa na 12 heures. Na alo pose, mais nde nasoni na madame. Tokosala wana sa samedi. Po toza na bavoyage na ye, mwenda boye, toke Braza, toke na ye. Yo mpo okende. Ngai eza pota, ngai bavoyage nyonso soki ngaki esiko nakei, ezaka pota nana moto akopekisa ngai te ekokende te. États-Unis ou mikili okenda te, yo bi nyonso. Bon, Papi le Prince, une question de Nalobi boye, yebisa sikoyo, tuna le wana ngai naza te na réunion, le roi de pa tuna nga. Réunion te, o bavoyage. Nalobi boye. Voyage nyonso. Nalobi boye, naza te, baotuna nga. Donc c'est-à-dire so na minute oyo, soki voyage tout eseni, omoni nga. Oyo États-Unis na minute oyo, poto boye okende. Nga kutu naza te. Le roi de fona mwasi ne bazobaki tomema papele mpo na États-Unis. Ngam natinda ye bango, ngam natinda ye bango, baloba bongo, contredit bango, bato baloba ye bongo. Te, bon, Pi Roger eza normal, aza chargé ya mission. Nalobi te, zela nanu. Yo oza porte parole. Nalobi boye. Pi Roger mati grade. Te, na pose question. Te, ngam na pose ba question. Ngani yo ozo esanga, nazomona ngo. Te, Pi Roger alobi aomi chargé ya mission. Yaya nga d'abord naza nao na mbasu, naozela kobanda batv mokolo nasani mbasu ezani esala yango lata mpo bapekisaka nalata sapato te. Nde na boye nalataka lagon nde moni propre nalati o na pokwa na kozwa pasi. Ok. Et puis na pantalon kolata te, nalati mpo tosala émission, mpo nalata coupe mpo ezwa mopepe. Ok. Donc tinga na respecte yo. Oyo ya mbanga boye, tovandi na ndako boye, respecte nga. Merci. C'est-à-dire que nazosala na force parce que ata le roi d'Afrique so azwi passe o aya répété. Aya concert te. Mpo aza na ntango ya maladi convalescent, ata mutu mwana maison mère ata aya te. Mais talaka papier mpo ozwanga nani na pasi se nalingi okese nini. Soki oyo osanga débat ya voyage, nga nayebi soki nga na minute oyo nde navandi boye, so moto abeti kaka lisolo ya voyage, moto aza na niveau na ngai ya voyage ya te. Mais ezaka nini? Naza maladi. Ko na maladi, nzoto so eza bien nde osala nyonso. Bon, nzoto ya bien te, so nasala forcene. Bosiko so nakendaki nga na omoni voyage oyo tobeti na Butembo le 25, le 23 tozalaka deux personnes. Nana nani? Nga na le roi dafo. Bayamba biso ana Matongi, ezalaki inauguration ya PDG Maluba Mvuka. Wa Israël référence. Référence croisement ya nini ya couloir. Ah, couloir. Sikoyo bayamba deux personnes oyo ba mokili mo baninga bajournaliste baotala nde tokota. Bayamba yo na Wera kaka. Biso bo na obakisa deuxième. Ok. Troisième ezalaka maître Ninja, ozwa biso kaka image. Oh. Oh, bon, nani azali troisième? Tuna maître Ninja obeto. Mais wana mpe pala pi Roger ye alaki te. Ah, ye azalaki déjà na Butembo. Ok. Akendaki avant. Le 24 oyo prince azoyebisa nga, aye otikanga awa na coin. Ye moko atikona ka. Oh, mais nga na osonga na 23h47 okabwani, yeba kufa epesa na okenda nde ye mpe akomata ville. Ye moto ayo otikanga, abi nanga tokuta na 10 heures wapi? Na l'aéroport. Nga nalamuki na mbasu le 24, nga mbasu ebanda le 24. So na voyage su ndeni, so loba nangaki batiki nga, so nakendaki le 24 na mbasu wana, ngai nga traite nga na Butembo. Une question de curiosité: oza prêt ya kose réconcilier na Sankara de Kunta? Nasalani mabe te mpo na mpe prêt réconcilier nete, parce que aza ami na nga. Et par rapport ya bapropos? Bapropos wana, nga naloba yango officiellement epa na soki arectifie mo na ye te, oyo aloba ya kokosela nga, ye moto abimisa mwasi na mpo akota na vie privé na nga, balete mpo naloba yango officie mpe nazobandela yango. Yango omoni baprésident Kofi baye mpo na nini? Mpo basala pardon te. So ye baye nde mpo na pardon. Boza mpo na nini? Ok, babondela yo. Te, boboma moto oyo boye, ye moko moto asalaki likambo mpo nani alobi yango te. Mais peut-être yo ozwaki yango mabe. Peut-être alobaki ke non, acontribue na sens ke mwa 50, mwa 100, yo amasa na ngai mare aboti, ya pas mal de choses. Mokolo mwasi na longo na ndako, ye makambo na alobi, amoni abie na ye na problème ebele, bayotala nga te. Président kutu Wera, président na ye aye kotala ye te. Fois keka pa président amoni nde ezwaka problème na famille. Akomprendre ke oyo ekomi akoma oyesa bino, oyo eza vie privé na nga. Ntango yo okota vie privé ya motu, oyebaki ke vie privé ezala nini? Donc c'est classe ya très important. Aye ocomprendre sikoyo ke nga mpe nakona na vie privé. Donc ntango yo olobaki mama papi wana, ezalaka papi yo na bende okoti na vie privé na obima te. Mais ntango ye kozwa problème na mwasi, nazoba officiellement na TV, tokabwana na mwasi na nga oyo bobi. Mais yo okende se pa le Rwanda po te, oyo ye mpe faki oyepa na nga mpo ezaka moyepa na motuna ebandi. Merci, Patrick Prince Tomoshite. Mokili oyo ya le haut, ya le bas. Très bien. Moto aleki moto aza te, tout est vanité. Tant toza bami ya toyeba kose respecter. Elo mosusu na koyebi so après 2 ans. Obomba wana oyeba te. Prince Bakali eza na bato bayebaki yo kuta na liwa de kote mongo na ye. Et puis ezalaka na bato oyo lelo oyo babetaka masolo na wana ndenge ya fo. Nga na omema oso epa oyo bato kaka balobaka na bakontinue obeta nti lelo. Nalobi boye, bato mosusu botala oyo Prince Bakali asali boye, mais ngam nalobi na yo. Merci, merci Papy le Prince Tomo Chitono, parce que la télé c'est l'état, toujours courir derrière l'état. Merci Pal Zileri, chez Ramazani Abukavu, Pal Zileri, les boss Ramazani, et puis merci au potable Patrick Baraka, Makati à Lubumbashi, Tozana Lubumbashi, Kolwezi, Goma, bientôt Dubaï, boîte eza moko, chez Patrick Baraka, Rivonia. Merci. Il y a Emami La Palace, Tozana Avenue Kato, en face, il y a Maison, Maison Galaxy, na Lingwala wana. Immeuble moko ya dégâts, salle de fête, salle ya spectacle ezana chez les boss. Il y a Emami La Palace, motema ya madame Mami Mila, la femme du patron. Merci à vous, Gianni Mila, en tout cas la grande famille Mila, Eric Mila, Béton. James Kabengele, avenue moko, deux immeubles, les boss. Nixon Boutique, la bière de luxe, la grande moisson, opérateur économique. Et puis merci, Dani Chandou, le propriétaire. Dani Chandou, mais c'est le président. Yafou, le Lukisu, Nakati, ya Chine, wana, représentant ba Congolais, tout. Ya Bruno Lubika, Azalaga Mbongo, ya propre. Mais Noche, Azalaga boss. Triple nationalité, congolais, français, américain, Noche, merci à toi. Jean-Paul Welly de London. Papi le Prince Matanga, général d'effort, tout le monde a musicien, ne bayelaki, mais sinon oui, bimana lata kitoko. D'abord eza botama na olata. Olobi olata. Abotama de olata kitoko parce que premier mwana liboso abima na maternité na bamama to ya maternité bamona en tout cas pampers alata ebangisa bato babi non mwana oyo ayaki deya na vie mwa bien. Lecture ya matanga na kosala nde omonelaki yango. Yo moko osanti makambo bato makambo elekaki ebangisi na yo otalobi ke na obeta zoa wera te po wera azalaka leader bamusicien to po yo moko omoni yango moto abombeli mpe aza te tala masolo keni ye bosala ku émission alobi yango vérité abi ah koma bato avant boye mpo boya kogumbaka le rwanda mpo bopesa mbote bato banda osala bongo. Ah bongo bato mosusu ko batindi bango mpo kovanda kuna kote bamise bavanda te ozalaki wana ozoboya yo boyebisa bato nga te nga na koloba nini mpo ozalaki wana obomela bato mpo wana. Omona ye nde Ferre apesa na ye mbote na oyo esololi. Abi boye Ferre Gola mwana ya Wera apesi mbote, apesi mbote te na motu na yo oyebi moto abimisa eza Wera. Yo zela nde motu mosuku otya Ferre te po Ferre yo mo oyebi. Mpona tya wana ndenge polémique. Nalobi boye yo luka nde motu mosusu aya. Nani oyo okoluka? Adolphe. Adolphe yo moko oyebi. Te nini? Ewera asala ebele mpo na vie na ye po ntango bakabwani Wera na JB Mpiana baza bacollègue ntango bakabwani Adolphe akendaki mpa masani nani Wera. Akendaki to bakendaki? Te, bakendaki te po ate le roi de mokolo yango ntango balongwa aza boyebana ntango ya nini osalama moto atelema liboso ezalaka Blaise Bula abi etant que parent de la révolution. Wana na ville na Gombe. Oh, na ville na Gombe moto atelema Blaise Bula. Osi bazwaki décision boye. Nabi boye etant que parent de la révolution natelemi makambo ekosimba lisusu te. Blaise Bula asali atelemi. Jiba alobi ngai nake oyo to olanda nga alanda nga nde bato tu balanda parce que baikopéraki déjà avant ke ye moto alibérali ya mbongo ke bakolanda ye. Roi de la forêt soki atikali ye moko. Ntango de roi de atikali. Obisi basalaki nini? Apesaki mbongo mpo balanda ye. Bazweli ya mbongo. Ok. Na balempela bamemi na balobali ya makambo eseleka kala. Bon ntango jibe bayepa na ye tofutami te boki mpa Wera esi abengi Wera ndeni yaya mbongo wana tokabolakabola boye atina ye pale wana mpo babangaka Wera to babanga Wera bakomi mbongo eza te basani Wera akabaka te oyo ekode ya bango mibale na obima mabe Wera ese ya bombi ya ye baye babimisaki tolai deja mpo na solo yango te ntango nga nakende wana fa te na ndako na ye abima na motu te azonga c'est Adolphe nde akenda koluka yaya problème eza te tobunda. Tosala eloko na biso. Kosala te tobunda na bato. Adolphe nde apesaki Wera courage. Ayepa na biaya par rapport à lisolo ozobeta. Courage te ezali ya Wera ayepa asala okese na ye. Sikoyo yo oye bozali ne ensemble ntango yo oye okomi yaya ndeni yaya nde bato bake tobunda. Tosala eloko na biso. Tosala te oya koluka ye mpo ye ngo osala ngo osala yo moko ntango ye oyebi ke ye moto alingi asala eloko na ye na ye tosala nga na ye fo napesa nini. Yaya tobunda wana ntango Wera so nakei boyebi ideni te bon eloko na kosala ekende boye. Ndomona bamama tyala mwana bande obenga ye. Ti bato babenga ye eloko oyo oyoka babenga Werrason aza nkoi alobaka te ide ne ata moto ayebi yango te. Alingi asala ni ni nzoka mwana mobali bato avandaka boye mokolo babanda eloko premier bord apamba yaya omona bevenema ti. Merci Papi la Prince, tokomi na suka émission na biso. Ezali plaisir à trop ya oyamba yo na cleboa.com. En tout cas, c'est un grand plaisir d'y être à côté de Papi le Prince oyo aza komona ngai. Bafan tout ya Wenge Musica Maison Mère baotala yo. Tout a été dit par rapport ya basalutation parce que bonne année ezocontinue toza toujours na mois ya liboso ya année 2022. Année 2022 bandaki tozalaki absent du pays. Première émission na ngai na yo ezali plaisir trop ya koyamba yo. Quelques salutations et puis message ya suka na bamoransonique nyonso. Tiatuka lokuta mabe ti tous les fans bacontinue toujours kozela oyo bazozela eza contrebol eza masisigne na bango dans oyo déjà un 50 matin bakose retrouve yango. Et puis chaque mercredi, jeudi toza bongo wana cabine, toza na cabine na juste na Kasavubu Masimanimba. Epai ya toza moto aboya vraiment boserve wana rwanda foi bafani na biso bozala kene nkete te. Nayebi ke président Mbila Kolo azotala nga, coach Ngiamo botala nga, baprésident ya Wili président botala nga, baya Donali, baprésident Donali botala nga, bozala vraiment coaché bango tout. Nga na profite directement na occasion napesa mbote na grand frère propre ya na ngai, ya na ye, archevêque Bem Lobobo na Paris, mais donc napesi bambote, napesi mbote na matsa na ngai na kati États-Unis, babenge na nkombo ya Peri Mosengo. Peri Mosengo, donc le patron babenge coup direct, donc grand frère propre ya petit na biso akoma patron na États-Unis, Ken Mosengo. Napesi bambote na petit frère propre oyo akangi États-Unis, oyo abunda mpona Papi Le Point, babengi ye moko Junior Jubek, aza kuna. Pourquoi pas na Bobo, pourquoi pas na Christian Bobo, napesi yo bambote makasi. Na remercie Eric Weland de Poto, pourquoi pas na MP12 balobi to du jour. Napesi bambote makasi na ye moko Bruno Lubika, mbongo propre. Mbongo propre. Oya Wili Musheni kola mboka. Wana mwana nga ye natiaki na ntango asala mambo ya numero na. Ok, d'accord. Oyebi, napesi bambote na ye moko ya Léon Mundele, mfumu ya Japon. Pourquoi pas na Yaouli Opelela, un moteto le Japon na kati ya Dublin, ya Garin Kombo. Pourquoi pas na vie na ngai ye moko, donc Roger Vumbi. Napesi bambote na honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy. Et puis naye koremercier su makasi na ye moko oyo nakoki koboya ti soki naboye comme lokola nazwi problème, donc na les millionnaires na kati ya Maroc, babengi na komba Bondo Bamanisa, les millionnaires, nakobosana yo te. Na remercier les représentants, voilà, bapanneau solaire na Congo, MDD Business. Napesi mwasi na ngai oyo apesi autorisation mpona yamba bato, ye moko leader de leader, na bana na ngai, donc ya Fatou, Prince Ley, banini, Fatou ya maison mère oyo alandi nga. Mais Junior Yombo mpe otala. Junior Yombo wa masa na ngai kuta koto oyo toala na kokanisa mabe, faut osoigne au moins président Golf Kizola aza président bafana, ozomprendre. Donc c'est-à-dire ntango ayesinga likambo ape chef na yo. Chef na ngai te, aza ya bafani, aza ya orchestre ya biso te, parce que aza même pas na poste mo na maison mère, aza président bafani club oyo basuna le Rwanda foye. Donc na maison mère aza te na poste te. Faut koyeba moi na maison mère chef ya bafani oyo basoutenaka le Rwanda forêt. Ok. Nga na aza président ya bafani na biso. Aza en dehors ya maison mère. Azalaka na maison mère te, faut biso to respecte ntango moto azosala mpo na le roi de forêt. Ok. C'est-à-dire le roi de forêt banini, bafani oyo ya nga to basoutenaka nga nde basoutenir baproche. Merci Papi na suka. Elo mosusu ekokende mpe boezwi polémique, faut tosisa na suka. Te oexplique bien. Ntango azala na maison mère te. Ntango baproche, baproche na nga soki badekoni devant nga, se fo na osani asoutenir ye te. Donc président Golf Vision nazana aka président bafani eno ya nga, nga mutu bakoyebisa nga sikoyo directement po ayebisa nga kende chaîne boye, kende pa Mathieu po kende pa Prince Bakali ya Docteur Pichu Musungu, moto asuspendre nga eza moko secrétaire Jino Katakata. Donc ye na nga toza ta na lien na vie te. Merci. Mais ntango andimi osala réconciliation mpo na bolingo ya le roi d'Afrique. Merci. Yango nayebisaki yo. Te nga mpe yoka Te yo so comprendre napengaka. Ok, d'accord, vas-y. C'est mon frère. Vas-y. Omoni président aza président na biso, kozwa initiation oyo azwi koya koluka mutu mpo na réconciliation elakisa deya moto amour ete eyebaka. Très bien. Moto amour, ntango aza na amour wana, c'est bien. Mais nga mpe par rapport nakoki mpe fo nasala na sola, nasala boye, nasala boye, nasala boye, mais bato bazwa wana ndenge afo te. Très bien, c'est Tomonana compris. président C'est normal. compris. Mais aza président na nga te, aza président bafani. Ça n'est fini, fidèles internautes. C'était Papy le Prince, la bouche autorisée de l'artiste Missaoui Ranson, porte-parole du groupe Wenge Musica Maison Mère. En tout cas, c'était un grand plaisir pour moi de les recevoir pour votre plaisir, fidèles internautes, pour que vous puissiez être informés par rapport à l'information à Werrason, patron à groupe Wenge Musica Maison Mère. Merci à Marie-Hélène Linongi, patronne à MHLMB, Tozana Avenue Sungi, École Saint-Michel, Nzetia Baoba, na Bandal Wana, Shop Resto, chez Marie-Hélène, et puis na Willery, en face, il y a Stade des Martyrs, au Mona Shop et Restaurant Terrasse, et Zawana chez Marie-Hélène toujours, Jean-Paul Welly de London. Papa na Keve Welly na Kenaya Welly, merci à toi. Et merci infiniment. Noël Kamaya, les nécessaires, Yambo Kano, patron. Merci à vous en tout cas. Continuez toujours à s'abonner sur cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information avec les vôtres Prince Bakali, Moana Roi. Yana Didi Stone, merci également mon patron Mangaya Pichou, Boss Lady et puis de la Nation, Franklin Massiala, Jordi qui était derrière la caméra. Merci à mon ami Mathieu Bonche, c'est la plus plus, mon petit Mathieu Bonche, merci à toi. Merci également à vous fidèles internautes, prenez soin de vous. On se retrouve tout juste après pour le prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir, bye bye, merci beaucoup.